Nakomba tata mwana pe tata mulimo santo. Batata ba mama ba jeune. Na miswa papa mfuma mbanza. Usenga ki otonga ndako kaka banungu. Alex papa pe apesa ki terrain. Olwa ki 5 niveaux. 5 étages. Obanaki tango papa mfuma mbanza azalaki. Yim tachaki libanga a presence na ngai. Fete zaki makasi, kosepele zaki makasi. Ndako wana ilelu ezomona na te. Oto sengi bino nyonso. Ege gamba ekomi koyamba bato ya ndenge na ndenge bakoza ndenge na ndenge. Na leta na bangomba mosusu na biso moko. Tuzana bezo ya ndako wana. Osi de sila biso ndako wango. Tola le sa batu nyonso. Zambe suki ya sepedi, bozi mapambo. Gamo wana zote nda bino, plasa waza na ni vide. Loko moko ezalite, bola moka. Tuyevi ke krize eza na mokeni. Kasi, oye moke moke, tuzali kozwa. Tosi le sila wa musala. Ngomba za kusenga mbongo ebino pe kukosa na ndako na bino te yango ka position na zana ngo ya koyebisa bino mboka ezosenga ndako banunu pe emona na ndenge tomoni bachoko batongi ndako na bango etikali banunu osala pe likambo tosilisi boye na kombo tata mwana pe tata mwana mosantu amen, amen. Oui, maman.